Bande ko balandi mbote na bino na kolika ete biso banso tozali bongo ya kosepela tango nyonso tofungolaka television na biso na tongo tokendaka mbala moko na vuvam television po toyebi ete ezali bongo lisusu television moko tuki tobandi banda tongo kino nzanga pokwa pe na kati ya butu tolikia bato nyonso basepelaka na manaka nyonso epesamaka na kati ya vuvam television te na ntina wana batata mpe banengwa moko ya emission oyo eyaka bongo susu na ntina bongo so ya kokondolela bino lokuta oyo loposo pembe asila bongo susu kobuka epai na biso uta ntango molai lokuta yango ezali nini batalisaki biso ete na mabele bongo susu ya occident kuna misere eza te pasi eza te nzala eza te manso kuna bazali bongo susu kotambola malamu nyonso mpe ezali bongo susu kotambola na kimia mpe na bopeto na lolenge oyo elongo bani nde biso awa na kati ya afrike pasi minioko nyonso ezingeli bongo lisusu epai na biso nde na ntina wana mingi ya bilenge mingi ya bakulutu mingi ya bana balotaka ndoto ete esengeli mpe na bango bakoka bongo kokende lisusu na mikili ya poto esika kani bakokende bongo lisusu kokuta mikili ya malamu ndenge tomonaka ngo na baserie baimmeuble balumiere nyonso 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 tomonaka kasi na koyokaka basango ete bandeko na biso baza konyokaka mpe na mikili ya poto te na ntina wana vuvam television balengeli mobange na émission oyo tobengaka bongo lisusu na nkombo ya face b de l'occident eye se na ntina se moko ya komonisa bino elongi oyo ya mikili ya poto to mpe ya occident oyo batikaka kotalisa biso te nde batata mpe bamama na kolika ete biso na bino tozali bongo lisusu na kati ya émission na biso face b de l'occident kasi biso na bino lelo tokosolola mwa makambo mwa ebele oyo etali bongo lisusu nzala to mpe pasi mpe minioko na kolikia eza na phénomène moko tozali komona na kati ya mboka na biso papa na biso bazalaka na période ya années 60 avant indépendance même après indépendance tozali komona bato bazokende na fulu ya monene bazokende kolokota biloko na fulu mutu mwindu azalaki esakanelo mutu mwindu akomaki kolia na kati ya fulu mutu mwindu akomaki mutu oyo azanga bongo lisusu ntina na kati ya mokili kasi epai na ye moko ntango bato bazososola malamu te na kati ya afrike bato bazalaki kozokende kolokota biloko ya kolia ya fulu fulu yango mutu abwaki yango mundele mundele abwaki biloko na kati ya fulu baboti na biso to mpe bakoko na biso bazalaki kokende kolokota mpo bakoba bongo so kolesa oyo bango mabota mpe bakoka komilesa bango moko ezalaki na bane nde tolobaki yango 60 même bien avant 50 51 ti tokotamaka bametali ba indépendance kasi tomonaki yango lokola liseki me kasi lelo biso na bino toloba ete makambo mazali kobaluka makambo mazali kobaluka na lolenge kani nani na kati na molongo akokaki kondima ete makambo oyo bakoko na biso bazalaki kosala mpo ete bazalaki na kata pasi bazalaki na kata misere esengeli na bango baluka mwaye ndenge nini bakomilela me biso na mabele na biso na oyo etondisami bomengo ya lolenge nyonso bakoka biso bazokiluka na fulu nde botala lelo loposo pembe akomi kolia na fulu loposo pembe akomi kosala maye oyo elongo bani te akomi kokende mpe kofuye na kati ya bapubele akoba bongo komilesa yambo tokɔta mpena na kati ya mozindo mozindo ya manaka na biso na kolikia ete na eteni ya face b de l'occident tolobaka mingimingi na bilili te na ntina wana tozali na elili to mpe video oyo ezali bongo susu kotalisa biso lolenge kani loposo pembe azali bongo susu koluka bilei na kati ya fulu nde yambo tokoba totiki esika na régie mpo ete bapesa biso nano elema nsima ya elema nde tokoya mpo tokoka bongo lisusu kopanza makita yango mpe kopanza bosolo yango na lolenge kani ezali bongo susu kosalema esika na régie Les gens sont dehors et ils attendent pour récupérer la marchandise. Tout au début où j'arrivais dans la société, c'était des gens voilà, qui n'avaient pas... Enfin, ça se voyait dans leurs habits, c'était des mendiants, etc. Maintenant, non, hein, il n'y a plus de... Des fois, on voit des belles voitures passer, ils viennent récupérer la salade, ils viennent récupérer tout ce qu'on jette, hein, sans aucun problème. Hein.
aucune loi n'interdit de fouiller dans les poubelles. Et pourtant, la plupart des grandes surfaces mettent du bleu de méthylène dans leurs containers, alors que le contenu est encore consommable. Pour quelle raison ? Officiellement, pour éviter le vandalisme et les risques d'être poursuivis en cas d'intoxication alimentaire. Dans la benne, là-bas, il y avait des morceaux de verre, des bouteilles cassées. Ah, ça y en a, c'est une bien de temps en temps, oui, fais gaffe. Hein. Ah. Ils font exprès, hein, de mettre de la merde dedans pour pas que les gens récupèrent. Matondo mingi bandeko balandi na kolika ete biso na bino tozali kaka elongo. Na moni biso na bino tolandi na bokebi nyonso. Lolenge kani loposo pembe azali kokende kofuye na kata ba poubelle. Ba poubelle o ezaye ba magasin. Magasin azotekisa eloko. Lokola bango na kati ya mokili na bango batiaka ba date expiration. Ce qui est l'eau qui est allée et comme expiré, et c'est un niveau déclassé yango pour écouter qu'on peut ça monter au cono et qu'on peut ça battre malade. Des temps où beaucoup déclassé yango et c'est un niveau bois qui yango et peut-être même une dingue santé qui va te passer au bilé yona bas au balia. Qu'est-ce que le bilé yona et c'est un niveau penza. Côté yango na full. Côté yango na full pour être monter moi quoi bon qu'on soit yango t'es monter moi quoi bon au sous. Qu'on soit tant au pen gonga peut-être comme il est ça na bilé na coller bilé yona pour être à cause là. Intoxiqué ma casse. Parce que ma produit na bango te ma lame que da produit na naturalité da produit est artificiel et c'est la mine chimie à ibélé la chimie artificielle bien sûr si mana yango tango monto ko joa si ma yango leki sa bango ngato pe mibu ce qui monto a joué yango pe alingi alia yango et ko ki ko pe sa pe maladie ben intoxication ma casse auto ben intoxication alimentaire et ko pe sa mikarato pe ko développer maladie ibélé. Ndego sala ete sima mikolo e développé balolenge moko ya ba Christ pe epidémie pe ya pandémie moko na kati ya mukili po ete boli bilei oyo elongo banite nde na tina wana bazwa ka yango batia ngo na kati ya fulu po ete wa kwa bon ko bwa ka yango do musuni o ba bwa ki deja na fulu bozana ndingisa te boko ndo kozwa musuni wana po ete boko akolia yango do même musuni wana ba calculer ba temps. Bangonga oyo eza na bomo itope eza na tango ya kolia yango. Soke leki tango wana esengeli bobwaka. Eza pe na tango oyo msuni wana ekoki kosala mikolo na kati ya ndako ya malili itope na kati ya frigo. Soke leki ba tango wana esengeli bo déclassé yango. Pona nini? Parce que eza na produit oyo eza artificiel. Et puis na kati ba poubelle yango batia ka pe biloko ba kisi oyo et qu'on permettre mon touté parce que ceux qui ont au qu'il y a na kata fulu soit dans intoxication alimentaire on est talio on que nous luka na kata fulu mais talio ba tata pe ba nengwa pe ba mama ba ban sozo landa biso sous na ngonga oyo nani yambona no koi kondima ete ye moko lo poso pembe akoki ko kende ko fouiller na kata fulu pour être et pour être quoi bon ko lia. Pour être comme il est salé l'eau au niveau occident et comme il luxe, comme il y a un produit dans naturel, un produit au état, dans le poteau, on va ramener les produits bio. Au côté synthétique, au côté bio, au côté synthèse, au chimie, au côté pour y a bio, il faut la mouture en bon, on a mis qu'il y a poteau. Il faut la mouture, il y a mis sur les belles. Kasi wana toya na mokolo mususu melelo tozolo bakino mundela komi ko lokota na kata fulu fulu na ye moko alokoti na kati pe akomi ko milesa krize koli makasi lolenge koli makasi ndaki na kala awa mundela koya asali sibilanga ya kafe asali sibilanga ya masangu asali sibilanga nyoso akozwa mbisi ndenga lingi pa keina yango koton akoya osala ndenga lingi. Mais les lots, dans la carte d'Afrique, possibilité on les a pénalisés sous-souté. Pour être, Moutoumou a eu conscience. Mais ça veut dire que si le col a été en train de se faire, il y a des gens qui ont été en train de se faire. Mais il y a des gens qui ont déjà, moi je suis en sous-souté, je suis en train de se faire, il y a des produits, il y a des vitamines.
bangre po ko bongo kola malam to sa dire ke biloka olia pe kuna e komi limité ya obimisa awa e komi limité ya ngomo pe kuna ko sela e komi pe sus limité to ba ko biloka olia wapi il faut ba luka mo ba développer o to benga ka ba industrie agroalimentaire o to benga ba sela ba biloka mo eta ba synthétique et puis chimiste biloka mo très chimique o zo sunga nzoto te e ko bongo sus ko za na malam ba produit eta naturel te. Malgré wana, malgré développement wana y a agroalimentaire, est insuffisant. Pe comité à l'omakasi. Bilo wana comité à l'omakasi. Des moments moni que non, oh, ne si gai rolande la on a magasin. Toi tika on gare tout la on gare na magasin. Tango ba kendo boa kango, zito kendo rolande la on a ba full. Ezana ba tu ba sala rabongo. Et on a battu ça la macambouana na mikila poto bakina ko lokotaka na fulu alia kanaye kaka ba course na za biloko da langata fulu yepo na ya monoko kitana non comestible amone ngitana no malamu akoyiko liango azo lokotana fulu me biso don stoyebi na kati ya Congo awa to pe na kati Afrique soko moni muntu abandiko lia biloko ya fulu to bia muntu ana bandiko bela liboma muntu ana muntu nezo sala su malamu te. Mutuana a ça dérangé. Ba nerf na yepi na sous malamu te. Bongo siko e nanga mo bango soto lobani. Ke mitu eta normal. Yo yebi ke lokona ba déclassant ngo pona ni po boki ona full. Mais yo ke iko landela ona kata full po lia. Mais na kolikia. Isa na ba raison. Oyo e pousara bango. Oyo pe tindi ka bango ba kwa bongo lisusu ko kine na kati ba full yango. Mais biso na bino po total sabino ke Eza association Mobimba. Ndetona bande kona biso. Bakenda iko sala biso bongo reportage oyo. Bango moko mindele na niveau ya France 24 ba sala ki reportage oyo. Po ete batu bako bongo sosola. Po batu bako komona ete ya solo batu bakenda ko lokota na full. Ndina tina wana biso na bino. Tokolana nanu mo reportage oyo ba hotel sa biso. Lolenge kani bakenda ko lokota na fulu pe ba raison épousa rabango bakenda bon ko lokota na fulu et puis moi makambo esala maka ete batu ba ko bon so ko lokota na fulu na ko lika ete so to beta nkota moko na régie ba ko pesa biso élément po ete to ko bon so ko ba manaka na biso po to sembola li sous manaka ngo lo linge ezalini matondo mingi esika na régie. Matondo mingi bande ko balandi na kolika ete biso na bino tozali bongo lisusu ya kobala na kolandela makanisi. Ezo senga na biso bande ko to kwa bonso ko sosola malamu. To ape ko yiba malamu. Bino moko bolandi ndeko ya mwasi. Mama wana ya loposo pembe ndenga talisi ba raison o ezo pousser. Bango ba kende ko lokota na fulu. Kolandela revenir na bango kolandela bozwi na bango pe ba crédit na bango o ba tela ki bongo sala bazoko kate ko balisa suka ya sanza ndina tina wana pona ko économiser makoki ba kenda ko lokota na bafulu po ete ba kwa bon suko lesa o ya bango libota nde ndeko wana ya mwasi ya loposo pembe andimaki kumimonisa pe ko talisa crise o ezale na mikili ya poto crise alimentaire ezana ngo biso to mona ngo tam sosa normal parce que na mikili ya poto mabele nyo sosie baby kolia e comme luxe na mikili ya poto ndio lo uta ki lo bango ki kolia même bio et dans luxe makasi sikoyo. Mais alors que Muntu et Sengeli naye a tonga nzoto, l'homme doit manger pour vivre. L'homme doit manger pour vivre. Bamba kangi na bamba kabongo. L'homme doit manger pour vivre. Donc il faut manger n'importe quoi. Mais si tu manges n'importe quoi, tu risques aussi d'avoir n'importe quelle maladie. Parce que manger des choses ou des aliments pourris, automatiquement, je ne voudrais pas dire que il faut manger pour vivre. Là, tu manges pour mourir.
Parce que si tu manges tout ce qui est périmé, donc tu manges pour mourir. Mais quand tu manges une nourriture bio, là, à ce moment-là, tu manges pour vivre. Parce que la vie est naturelle. Le corps est naturel. Donc, il faut manger des aliments naturels pour pouvoir vivre. Mais quand tu manges des aliments qui sont artificiels, avec un corps naturel, donc automatiquement, tu es en train de survivre. Tu manges, tu sais bien que tu manges des produits qui ne sont pas naturels, qui sont infectés, qui sont déclassés. Et là, à ce moment-là, tu ne vas pas dire que tu manges pour vivre. Tu vas dire que tu manges pour survivre. Donc, aujourd'hui, na kati ya mikili ya poto, eza makambo oyo ezo salambela bango. Bilei nyonso bazolia, eza nanu mabe. Mais si quoi bilei yango ba déclassant ou après, on a ébité. Biso daki kouta ndeko, na nesika moko tout d'abord travaillé, tant toi qui ba étudiant na milieu ya quick, na mikili ya poto. Bamburger ou mona bamburger wana. Et dans la durée de vie à 20 minutes. Hamburger, si vous voyez que nous avons McDonald's, à Quick, oh Burger King. Hamburger, wana et dans la durée de vie, si Mayaro Tumba Yango, et dans la durée de vie à 20 minutes. Si vous consommez, vous avez pas de problème, vous avez des classes, vous avez des foule. Il faut que vous code. Ceux qui vont travailler, les gens, il y a inspection, il y a inspecteur, pour aller revisiter bino soit moni qui vous tient encore de thé on est obligé ba kanga ba kanga ba kanga ni na bino parce que ceux qui mutent ali ango après 20 minutes mutent cause une intoxication alimentaire t'as vu un hamburger au moins dans la télévision et au moins dans la bah toi t'es garotte on va te faire un hamburger tout lia et dans la durée de vie à 20 minutes durée de vie à 20 minutes c'est quoi yo. Bonjour, si vous avez la durée de vie à 20 minutes, vous avez 10 minutes de lire. Sortez à mon souvenir, vous avez 10 minutes de lire. Vous avez une foule, vous avez un joueur à récupérer. Allez. Allez, Ango. A signer Yoma. Vous avez dit que vous avez signé Yoma. Vous avez a signer Yoma. Donc, maman, on a l'hôtel Samalamo. Crise est qui? Vous avez dit que vous avez dit que bakende atanga kenda roluka fula za raye moko timino omoni atanga raye moko ten azana etuluku ya batwe belé etuluku ya batwe belo ebelé ya ebelé ya ebelé ya ebelé oyo bakenda roluka pe na fulu le poso pembe akomi komi lukela pe na fulu le poso pembe akomi kolia pe na fulu elo baki na ngomo biki sina biso mfumu kimbangu esika kani bandeko tango toyokaka. Je suis en train de me dire que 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 je suis en train de me dire. Bon, on se rend à la foule, on se rend à la foule, on se rend à la foule, on se rend à la foule. Étrangement, on se rend à la foule. Il y a un monde qui est là, on se rend à la foule. Pourquoi on se rend à la foule? Mais on se rend à la foule. Pourquoi on se rend à la foule? Niveau de la minute, on se rend à la foule. Donc, ceux qui sont là, ils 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 sont là. Bilaka ya mfumu kimbangu moindo akoma mundele mundele akoma moindo moindo mundele akoma eloko pamba nakate mukili akoma mtu azanga mobola mtu azangi tina azangi bokasa azangi nyonso kasi biso baindo tokoma batu ya ya bozui bato bazana nyonso lo poso pemba okena nakate shit akozanga suso loko meme ya kolia akozanga loko kolia. Pourquoi je suis allé à la maison? Parce que je suis pollué. Zamba est comme infecté. Je suis allé à produits chimiques. Je ne peux pas faire un naturel et je. Donc, ma bébé ici, nature na bango. Je suis allé à la maison.
batata pe bo mama bino mo bomoni lo poso pembe akomi kolokota na fulu akomi kolia na fulu akomi komela na fulu sikobiso to tout a tout le tepo na nini matondo mingi na kolika ete ba image ya boye kaka na vuva mu television nde bokozwa yango ba emission ya boye kaka na vuva mu television nde bokozwa yango pona nini etando ya bonsomi ya bayindo etando oye yola musamakani se bayindo etando oye kosala éveil ya conscience ya moto moyindo etando oye kosala réhabilitation totale ya moto moyindo pona kotangisa ebizaleli na ye pepo na kotali sa ye bizaleli mabe ya badongolo meso o ba yaki bongo lusu kokota suna kata bo mpe na kata pasi mayele nini batalaka na yango botala lelo na kati ya émission na bino face B de l'Occident to ye na tina se moko ya komoni se pai na bino lolenge kani loposo pembe azali bongo lusu kolukwa pe kolia na kati ya fulu matondo mingi lisusu na équipe technique esungaki biso pona mokolo malelo po ete tobima suna bonzenga nyonso liboso na bino bazwi tango pe ngonga ya kosakrifie po ete bakwa bonso kozala liboso ya etando po ete bapesa bino lolenge ya manaka oyo bozali komona matondo mingi na tambala mansadila elongo bongo lisusu na takwako maisha po na nini te epai bongo so ya baebanso oyo bakendaka bongo so na tina bongo so ya kolamba émission yango tokobenga bongo lisusu le superlatif tata ntsimba matondo mingi lisusu epai na bino matondo mingi lisusu na baebanso azosoutenir émission face B de l'Occident bokoba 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 pe bolanda pe bopartage na na niveau ya YouTube oyo tozwa makabongo lisusu na Vuvamu TV bamwangisi samu Vuvamu TV na eteni bongo lisusu ya internet pe eteni bongo lisusu ya etando ike na kolika ete banso bolandaka biso ntango nyonso na ngonga ya 15h moyambo nyonso na ngonga ya 15h pe mwamisato nyonso na ngonga bongo lisusu ya 19h15 totikala branché na niveau ya Vuvamu Television po ete sima na biso na kolika ete Vuvamu Television ezalela biso bongo pasi po ete tokoa bongo sokokanga baetando na biso na sima na biso mandaka lisusu ya malamu pe ya etengo pe ya kitoko ezali bongo sokolanda bino na bandako na bino matondo mingi biso na bino tokutani na manaka oyo ezali koya matondo mingi.